tika na bino edingwa kufi na ete boni pe boyeko edingwa kufa ero na ndeni wana fia na ngedingwa moto na ngenge boma da kuna kema na ke pa edingwe nake tano ye dito lia to lia kala to boka kala nake pa edingwe wana fia na nga via na kufa ero edingwa kufa na ndeni edingwa so ba kufi ma kisese panza na ka via dinga kufite wana fia na nga edingwa kufa yondo ko kufa edingwe Bonjour, bonjour, Yaedi. Bonjour, papa. Bon, Yaedi, biso to la Brazzaville. Ça me biso ke yo kufi. Oza so invité ba parti internet, bon, ngato na mono na beach awa. Ya elekelinga yo moko lobe ça ndeni Yaedi lobala ba to yo konana. Wana li banguna oba li basi mo kimbango. Oui. Alors qu'on sait que li va ko. Ouais. Na za envie na pouvoir papa Simon Kimbango. Kiangani yaza ko simbangai na. OK. Non na profiter. Ozano envie. Na za envie. Mais ba pandi ba photo na internet yo kufi. Donc moni nzambe Simon Kimbango za songi. Ngani na beach na moni yo siko live. So na Brazzaville esani. Na yeki pa ya moninga moko akufeli papa mutaboko lingai bana bo mwana. OK. Abokoli ngai na yoki akufi na yaki kobola mawana baninga sikana komiko zonga Kinshasa. Bandeko Yaedi yeyo akufi na ete aza envie ayaki nde Brazzaville matanga ya ndeko ya papa abokola kai. Siko asidisi azozonga na Kinshasa nzama za songi ngapi na tour na beach na moni Yaedi. Donc muta pandaki sangwana papa Simon Kimbango Rolande vema donc Yaedi yeyo vema. Merci mingi. Nazana bomoi nazana toto makasi na ngona ngu ya papa Simon Kimbango toko kwa sa médaille de wala ba satan. OK. O ba lingite e dingwa pa na papa Simon Kimbango. Eza bo Yaedi. Mais ba kolonga ngai te. Eza bo Yaedi. Papa Simon Kimbango kiangani yenda nzambe na ngai. OK. Yemda do sala nyoso po ngana za envie. Merci Yaedi. Alors oazo panza sangone ngwana a panza me papa kolanda ai. Eza bongo. Merci. Merci Yaedi. Dinana Kobangelo te, il n'y a rien, c'est l'homme qui a peur. Oza madame, c'est veneza qui toko makasi. Mobala dinana, koboya no dinana te. Faut comprendre que ça, moi, si moi, je suis fidèle na yo, alingaka yo, pour Caleb, ameki bazongana, et simba kite. Et puis, l'histoire na Caleb, et à ma sola, ma tête, ya kala. Le temps passé ne revient plus, papa Caleb. Le temps passé ne revient plus, papa Caleb. Ça n'a pas de sens. Bon frère na biso ko sigara moi si na hote attention moi na betela hote pour calculer que te comprendre dinana ma chérie konyonga na yote yo les personnes aza kitoko kala baza bien bon bata maboke misusu ba les passer na bango regretter na betaka na opoani na betaka na yenanga na ndeni les passer na bango eza salité ya kutu eza kitoko dinana zalaka douce ne ozali dinana ko sala droite de réponse te ma chérie kolobate otata côté dinana oui na côté dinana makasi et tant que na côté ta moninga mwasi po aza mwasi atanga na kolinga te ba betanga des heures na télévision non linga ngote parce que bato belo azana confusion makambo na confusion mettons via l'équipe via kala ba l'équipe alobi yango a confirmer lo moko boy pona ko dimne nzele esimba te dinana za mwasi so ngo dimne nzele biso ba master nzele to ba nzele lokola yeto ya oloba to yo le parce que quand moi je me pas aimé to est-ce qu'on a aimé papa Caleb président Caleb ata yo moko émission monani kako lokola madame ndatinda ki o sele émission na po bamba dinana mais bami nango dinana te parce que tout d'abord mo zana bo wa bien mama ba na mikili parcours dinana kitoko bravo kitoko na lengi mais est-ce que émission ce quoi vrai chérie vino zelaka dinana de fallait pas ça yo lo beloko wala poko boya na yo so bite émission ezaki nini bite émission ezaki so que non dinana ezaki ex na yo et après tout ça nango ni ça n'a pas de sens na minute au pays simbo tondoka dinana yako boma moto wana papa Caleb na ngala ko manto respect pas na dinga ko en tant que frère nanga mais tu as mal agi fallait pas et bimi kitoko te wa jojo bakumbela ke te jo esprit l'homme c'est l'esprit être un homme c'est l'esprit vieux Caleb bon moni bino bon moni so vieux Caleb ko finga dina non c'est peli est-ce que c'est le bien ah vieux te au sol faux
osoli faux makasi engana nanga mal nécessaire ngo te bemba réputation ngo te talanga sia tata masi bisalu azaka ndaza mama kuta la Chine naka boy cousin mbangi naka boy nga talinga te dina na fanda na yo wa madame zalaka douce ndo zalaka awa bakoleka te boka dina na lobi na bengi na téléphone makambo lobi eza minene boya koyoka makambo eza minene dina na merci ma chérie, tu as bien parlé. Mbote na balande émission likambo na motote de tendresse dibinga l'assurance. Moi na muluba loketo pete mbisa aquarium tela kasko simba to bomona nga bo dundango. Où allons-nous? Tozo kende wapi? Bo s'abonner massivement na Où allons-nous TV. O eza chaîne na mino bo s'abonner en désordre en pagaille abo lekate. Likambo na motote, c'est tata moi Sibisalu qui parle. OK, wesh. Okodoka nano dokite okodundango. Merci na Karine Mokonzi la baronne Mama Coca-Cola. Merci na Bachinois, Bachinoise. Merci infiniment na bino nyos. Et merci na notre bébé Henrietta. Baby mère bébé de l'année, bébé star. On t'aime beaucoup, hein? Soyez la bienvenue, notre bébé. Evie Kikouli, Motema Karine Mokonzi. Karine Mokonzi, madame Kikouli. Toujours famille Kikouli, Nzamba Pambo Labino. Abatte Labino. Aba olekate. E talinga ite, nazape kunate. Nga yo olemba, nga menga na olembo. Te ponga e réputation se beba. E talingati. E baleza baku ka salina bino. Mbote bilina si le bisel mona pototongo akenda les abakou toujours oye tata moi c'est qui parle. OK, wesh babi moi ceux qui vraiment na péché mbote dans celle vraiment péché pour lelo n'est que le bilaka affaire dinana la douce na Caleb papa morobo aset ado assemblier na plateau. Et Boindé, Dinana, tu es ma soeur, ne crains rien. Et le quoi Balezabakou ya bongote, mi bangé ya gabi, bozawa pi mi bangé. Vous êtes où là? Ba moziki nanga na zongi sibino na terrain. O toi moziki nanga, akomenga tota WhatsApp na baba moziki nanga. Toujours na zongi si moziki nanga sus toke na bango ka bongo babi fona boa ka mwana mwasi mwana mwasi ko kufa pona sila mwana mwasi ko kufa pona sila boka kombo na ye Nounou adanga na Londres. Je dis bien Nounou adanga na Londres. Motema ya Freddy adanga mokonzi. Balobi Nounou adanga na Londres. Motema ya José yango wana motema ya Freddy adanga mokonzi. Papa adanga mokonzi. Motema ya Nounou adanga na Londres. Babi na London City babi mikolo London City sima na boko ya Nounou adanga. Aïe Nounou adanga motema ya Freddy adanga mokonzi bozawana donc wango babi baleza bakuka vrai quoi. Aba olikate. Balobi mami kina aïe Nathalie Kanjinga famille Dibinga toujours. Merci na ba comédien tout. Bolinganga te talinga ite je m'en fous. Et bon nga talanga et bon nga zakuna sia je salue Vodi Chamala. Aba olekate. Nga ute tali moninga na zakuna te. Et talinga ite. Bino na ba kote la bino ba sanzo la bino ndeni. Munoko nanga. To ba kote la bino be fo se ka pe meko ta maboko. Bo se pe ba kote baninga te na kote la na kokote la dina na la douce makasi tinati. Kala bizwa kiti vanda. Dinana. Bo tuna pourquoi na kote la dinana? Na kote dina pa za mwasi. Lokolanga na mitie na place à dinana nga tendresse na mitie na place à dinana mikolo na ofinga te mikolo na yoka ko choquer mitema
bino bokozwa torture nando torture o kaboye kaboye yo bando toka ba torture o sumbekeko dina na la douce oh mais nga bokamwisanga na bacommentaire bato bofingi dinana bofinga dinana ya ke likambo dinana asali nini bomo dinana asali émission ya l'équipe aloba baconnerie bokoza baimmature boye po ya nini bokozanga sagesse na discernement po ya nini bino okazi kozala intelligence oui kozala intelligente to kozala intelligence eza synonyme ya kozala mayele okozala intelligence mozangi sagesse ede biloko ekese nini tobunga te tosalelaka basentiment inutile te mpo nga asala sentiment te nasala oyo motema na nga etindi nga nasala ok naloba yango nga naza wana mpo na bacomédien moko olingi ofaire chier moninga o so moninga namoni aza ne bien na kokotela ye na kodefendre ye ntina suka nga naza na nga mal nécessaire olinga nga te esanga eloti olobisanga te elongolanga nini elongolanga ata eloko te etali ngai te eyo waliboma n'importe quoi ma papa botika oyo kofinga dinana nga nakoya kofinga ye mpona miniti oyo nazofinga te quant à moi nabaki na osala analyse lobi na flashaki lelo nabaki na osala émission botika kofinga dinana botika mpo nga nafingaka mabe nafingaka mabe botika tosoki oyo nani mpo dinana aza collègue na nga epuis aza mwasi lokola nga aza mabele lokola nga epuis dinana ana sefe moko kitoko na théâtre tobukana te dinana aza na kande komba te la douce elle est douce elle se respecte dinana afi de problème te ngai avant na continuer dinana na makambo lekaka wana tokutana na dinana nga una yebaka te ke eza dinana na ngiringiri baki tournage abenganga tosololi na ye lokwa likambo ezalaki te obike ngoma tenge bi ete mama so tozaki bien na oka pasi na motema donc tojaba ta musika te donc comme dit na koti il faut na défendre ye non il faut na défendre ye comprendre dinana ma chérie ezana ba comédienne mususu bazata peut-être on babisa comme la cc to ibara ngoti netinga na ibana ngoti dinana est déranger esprit na otenga na za je suis dinana ma chérie Nadine est déranger yo tie zalaka yo YouTube kenda bongo esoyo te moni Caleb aza quand même aza présentable aza soin a bien a poser aux Hollanda bato ba le ba sesi ba osika po mutu aza le passé na ye et puis ozala ex na ye to toujours talibe ya bomwana na ba matadi kuna to basolo ki sasa te Hollanda mama esoyo te mama e bambinde Caleb et sopinde Caleb pour Caleb a sali sentiment mort peut être chéri na ye madame n'a imposé à ça du genre émission pour moi na Caleb en soi ako sala ba émission bongo te ako ba bona ako sala loko wana te ezaka ndi ba pesa ki ba obligé ki ye a luka sala émission to ba mikoloti to ba zoba te nga tala zaka na mutu etoboka nango mais na tala makana na misu na 4 misu leo kuna tena nga silte na binoka boyo zage e ozage talinga te bemba réputation nanga ebela ba comédien na baza ebele dinana ba le passé na bango epola ya salité ba ex na bango ha to seki na tala pona na tumba zaira ko
Et belé comme à tendance à lobby nanga. Mais bon continuer on va me cater po. Ba un examen beaucoup pour notre on a ra. Bolela. Nous avons tout parti n'est pas bolela. Bolela pas nous maintenant kangisa bo kangisa ngana obima. Eh bo buka na te so nous avons ba relation, nous mettons na ba relation. Tout fina bino. Et bela batu bazawa. Ba le passé na bango ba ex na bango. Tinan kwani ba koma to regretter. Et ni ça na bima na yeo. Ni ça na ye. Mais Caleb quand même. Moi si maman bana ana poto mangi ba boyani abali pe moi si de yoza likambute maman est dérangé ote. Même papa la biseme na soza ndako. Mon bala di nana. Mon frère, mon beau-frère. Mais là ma puis au mutu toi ça les passer na yi. So comprends que Caleb azali les passer na kutu ya ba matadi ba ki ça te. Et puis Caleb azane pe na somité. Alors c'est que de quoi di nana za femme moko, fille moko dynamique, responsable, femme fidèle. Et se respecte. Alors ba ki ni kada mnokona lobini. Tant on a comment que libre na ba ko zonga na mais ça n'a pas tenu. Oui, parce que di nana za fidèle na yo mobali na ye. Alors va faire théâtre tout va complexé. Ben bi mibali ya batu, obeta tolo ya yo, azape ya yo te. Tu vas faire ça ba fi kinoise. Wa deuxième bureau, ce troisième bureau, ce 40e bureau, obeta tolo na oya yo. Donc Dinana est fidèle na yo papa, Vandana Dinana, elle est ta femme. Elle t'aime beaucoup. Parce que bino mbabo ngaka moi ça la fidèle. Caleb a témoigné yango. Aluka ki zonga mais esim Dinana esimba ki te. Donc Dinana boya ki na ye parce que ça la raté li bolunga depuis au mois na ko ki ba mike. To mana ba responsable te to pe to bota kate. To so mbote la na biso ale to linga to ça ma kamni esimba te. C'est par exemple, nabi exemple, je dis na bête la solo ya Caleb te. Papa aussi un problème te parce que ça allait passer. Ça montre que Dinana calcul na mutu na ye. Na mutu Dinana Caleb attend na ndoto le kakate. Pour nga le na zamba so linga na zamba na to vivre na bo. Na obete masola 10 ans passé na ngate pour eza en sens te. Na obete sola ya ex to kabone récemment. Ndina obeta. Mais ba 10 ans to les gens sont une relation aux arènes na 11 ans passé na yebi na ngaité. Pour na bossa na. Pour nga so boya ni na bossa na yini na do. Na boy makamno nyoso na kipako tellement ndio mtakufa. Tu n'existes plus dans ma vie. Ngadi binga na kenda na ngobongo. Wane zanga. Inge bagena okay o azali aza. Soto zala ki to si to silani to bomi to effacer. Na comprendre o azali parcours à vie nanga. Donc beau frère ko landa nongo te, ko sala ngo problème te, ko beta moi si na ote, ko boya moi si na ote pour Caleb basali sentiment émission non. Mutu tout azana le passé na ye. Mamba bolingo, mutu tout. Et merci Dinana na lo mo poster que lobi. Et là on a compris ba ndemo, mo biso basto ngaso zana père, boke bozana malinga. Na malinga butu. Il faut perdre où melaka. To boire na biso ba soso. Dinana bravo. Olobe lo mo bon bravo. J'ai plus vite compris. Quant à moi, ni no boire la no Caleb. Na comprendre. Où allons-nous? Kambo na moto te toza muta ki mate. Toza awa muta ki mate. Merci Caleb no pesi so mature. Caleb ponga ma bien ko talanga comme so kan na comme na place na o. Caleb wa tontomo o se respectaka. Nazarana na siplana ndo lobaka. Na siplana ndo lataka. Lata lokola ndeko mobali onga na siplana o frère nanga. Ati to za abandon te c'est mon frère Caleb pour nous représenter. Mais émission oyo au saliango c'est à vie na ote on dit madame a poussé qui yo au c'est l'émission vie il y a eloko les gars na fête à mariage donc il faut qu'on les cas pour rabaisser Dinana non
répondre ma bête mais bato ebele bazana ba confusion le Congo et bima c'est bato biso be ba na répéter ça biso bato maboke tant to bimisa kango mais tant yo leki ko confirmer yango et puis ko affirmer yango ko confirmer ou affirmer yango au monte que e bimisi yo quoi tonton moko olingana mbala basa kano te moi ça kano ya vini ezaka dinana. Pourquoi c'est l'émission pour répondre les locaux wana au plus de la matière bato comme finga sko dinana tala tabola mo dinana tango bozala kakas et belle mo finga dinana ba commentaire biso ko mbosa ba émission ba finga dinana ok dinana c'est une émission te mona bato alobi ne loko te nini moko te kaka yo mona l'école c'est pour nini osali yango pour bato ba zana doute loko wana tango lo ba surtout pour ça et c'est na mi de raison magana na demaranga talinga te magana démarrer peu bam tout ça raison. En tout cas Calais poto yo kana il faut le kana émission wa ko bongisa maloba na yo pour la minute yo dina na za mobali bo so dina na beta mobali na solo na yo te tant yo be loko o bi no semaine na foyer dina na to so dina batuna wanga na ye parce que tant yo bimisi yango boye o be loko o yo o créer na libota ya batu toza na bolingo si mo dozo muno le quoi mutu aussi l'émission par sentiment au créer biloko moko boy donc bit émission ce que zakini peut se souka wa o confirmer au betana dinana azaki ancien relation na yo ah père beti mal vieux soli ma bé vieux on tape au soli ma bé vieux yo zara na problème na basi na ba tezaka nini vieux Caleb waka na problème na bana basi kaka bana basi ezalaka nini na Barcelone mateke kitaki na Elise mateke kitaki ah ce que bana dina na pe dina na à répondre dina na ma chérie pesa lang non na chat dina na umaka ndenge ozaka douce quand ozalaka wana ko répondre te éviter ba appel pour ba enregistrer you Hollanda et l'ocosate il y a rien c'est l'homme qui a peur oh ça là qui n'a fait c'est bon dis nous doit bien et puis Caleb sikoyo yebisa biso non to bo vendre na madame notre belle-sœur notre charmante belle-sœur to bo vendre na fête est-ce que il y a solo yo au na dina na pesa imbote ah attends yo mon bec esprit on peut monter ma bé qui mettre un peu dans ma bé père ce que pas les dina na oh soit za kinga mama nanga kolo ex nanga ezaki to solaka te al obenganga na pesa mwasi na yo o bali récemment mbote mais ça provocation ngana ko panza milangi fete ke panza na tanga mona komuna Kinshasa oh biso to baba no to bimingwa kasika na banga na mulangi te nga pa na poto sila na foto beta ne makofi so beta makofi tenga na koto bonganga nga za bongo o nga za clair nga so ko ba liganga te o beta nga ba bloka cc so to kokuta na bitumbe ya mwa passe na kote lo bonganga nzambe walai na bombelo te nana to le ba fi à Pointe Noire sibiti ezali to na kena mboka na ndemba bikako tika ngala bomba kate nga soto lukinga makambu na mweka makambu o lukanga yoke na ba ndenge moko boye ba justice bane ngala ke na benga pe na mboka na village natal bo sila na kuna nga bongo ngala bomba kate na véridique na lobango bu so me kuna zo umela braza cbt so cbt Pointe Noire to ke sila na kitoko koko na nga kuna
Et puis, quand on a la courage, tata nanga. Luken, chef coutumier. Aza chef coutumier. Makilo est chef coutumier. Papa, lek n'a pas chef coutumier kuna. Nga utu nazaku mutu na ba ati so nazaka pena na mukilo na ba peti. Et tout ça va rando, tout ça ndenga no, tout ça ndenga ki ma beto tete se ndenga ndoki. Et bele ba ki ma YouTube, ba ki ma théâtre. Ba ki ma théâtre, bo buka na te. So sambela ka solo, sambela nzambe na bo solo, pe na bo lingo. To bi ko to ça va imparfait. To ba to zanga ko koka ya des fois. Mais to sambela nzambe yo mutomto ami ba de fona ba erreur na ye nzamba pekisi ko yina nzamba boy ba hypocrite nzamba boy lokuta nzamba pekisi ko yina na nzamba pekisi ko bima mibala batu nzamba pekisi ko malabasa batu ko yiba est-ce que na motema no bilo so tanga ozana loko yo otu yo sala kate soko za automé na moko soko yo automé na makabo na lobby ke yo okotanga cc ah soko zaka na kati eloko mol péché mon nzamba lingate na katona ke kotelo sibiti na kenelo sibiti soko sibiti amboka ba pigme za na nzela Brazzaville to na ke point no to na talisi na ndemba na mboka na kuna okukanga moko zwama nzambe zana nga bien sexe nga normal so lingi ngate yebsanga bibinga na olingo mikote pona likambo pona bu ate mama solo achana se tata chana se mais so to senga minene ha na kota u na oyebo so zanani ngaza bongo nga kenda ka gauche droite te donc ya on a ina loba boy dinana et déranger yote et perturber yote et sopi nango pe yote pour oza madame wa fi ozwaka ozaka gentil ozaka no gentil ma chérie ozalaka bien ndenge mwana mwana nga sila bisalu ndenge mwana bandeko so ba comédienne bazalaka bien o nga na yebi na mutema nanga ya suzi batu je te sali ya bakata Nicole kamata bisou ya Gabi Bolembo zwa bisou na yo mama topi Fatuka Yembe boni Aminata boza bien Miema Pati Melanga Mama Lomboto Kimezali O bakombo yengana na mutu au fur et à mesure mama sika calme to lingaka te to saba mobo pa mona biso so ndeni non pas midi chez toi mutu ana souffle mutu ate na sa moyo to garder ba bande dinana mon a rien star à solo à surmonter makambo et puis affronter kalikambo nga est-ce que bo linga nga te ska na ya nga affronter un problème je ne crains rien parce que tellement qui na bomité na tie potate popota na tira po muto tika bo libé na vie na po na kota boloko na bima pe na lié biloko moi pe bobu bete 5 mois na betika 2 jours 3 jours de banda vous comprenez docteur linga te ko même ça ko sali ba personnalité ba ndeko na biso ne ba dina na bo ba linga ba réputation na ngoza la kitoko ba sila bisalu ba te belle ba comédienne belle nga réputation on revend na kitoko na ba comédien misusu yo ka te vandika busi ka moko zata na tina tisko bit émission zeka pa biso que non dina na ki ex na ah vie timbati o boule non ndeni ne te beti salité mi kito te simbite moi quand moi je n'ai pas aimé, tu as mal agi. Et puis émission na ko tala boy, on dirait madame a tiko pression faut salango kaka éliminer. Non. Bongo te, toi Joe ba manipuler te. Tu as l'art de parler mon frère. Mais dans cette histoire, tu as mal agi et tu as mal parlé. Quant à moi, je n'ai pas aimé. Elle veut en français pour comprendre parce que nous en français ma case. Où allons-nous? Bonjour, Yaedi. Bonjour, papa. Bon, Yaedi, biso to ça la Brazzaville. Ça m'a biso ke yo kufi. Oza so invité ba parti internet, bon, ngato na mono na beach awa. Ya elekelinga yo moko lobe ça ndeni Yaedi, loba la bato yo konana. Ah
Voilà les banguna, on va les passer moi qui m'en Oui. alors qu'on sait que les bako. Ouais. Et nous avons envie de pouvoir passer moi qui m'en qui a gagné. Il y a aussi bangai. Ok. Non, on a profité. Aux en envie. Nous avons envie. Mais bah pandi faut photo l'internet ya yo kufi. Donc moi ni nzambe simo kimba za songi. Ngana beach na moni yo siko live. So na boza vile sana. Na yaki pa ya moninga moko akufeli papa mutabokoli ngai bana bo mwana. Ok. Abokoli ngai na yoki akufi na yaki kobola mawana baninga sika na komi kozonga Kinshasa. Bandeko ya ediyo akufi na ete aza envie ayaki nde Brazzaville matanga ya ndeko ya papa abokola kai. Siko asidisi azozonga Kinshasa nzama za songi ngapi na tour na beach na moni ya edi. Donc muta panzaki sangwana papa simo kimanga Rolande vema donc ya ediyo vema. Merci mingi. Nazana bomoi nazana toto makasi na ngona ngungu ya papa simo kimbango toko kwesa médaille de wala ba satan. Ok. O ba lingite e dingwa pa na papa simo kimbango. Ezabo ya edi. Mais ba kolonga ngai te. Ezabo ya edi. Papa ngizimba simo kimbango kiangani yenda nzambe na ngai. Ok. Yimda do sala nyoso po ngana za envie. Merci ya edi. Alors ozo panza sangone ngwana a panza me papa Rolanda. Ezabo. Merci. Merci ya edi. Avec Montamoni actrice Namonio, Agnatio Maman Nakara. Alors que ça madame. Ce qui est vrai, j'ai connu Dinana très longtemps. Certes, elle fit une copine. Certes. Et puis voilà, et puis après je l'ai ramené dans le travail. Avant le travail, vous étiez en couple? Non, pas en couple. Quand on était au col, non, on était copains-copines il y a longtemps. Évidemment, après, quand Nazaré Soussou n'a moutouté, j'ai pensé à cette époque, je pouvais aussi arranger avec elle, mais ça n'a pas tenu. Et après, voilà, c'était passé. Dinana, j'ai dit oui, à une certaine époque de la vie. Charlène Nangana, attends à idée. Mais balatissa. Irsil, rien. Sila, rien. Barcelone, rien. Magamna Lobelo, Yasso.